David akendaki kotala bafie oyo bakangaki na butu alobi mwana mwasi wana azate. Sikoyo na yebite. Mokonzi makambo oyo esengeli tokotesa bakoko ponano esalama na mboka na biso oyo te. Na yoki yo metika na kanisa malamu na mona nini ya kosala ne. Yebisanga eske bagarde bakangaki mado. Po bakangaki bafie ebele na butu. Sunga mado malamu. Te yaya mado azali na ndaku yaya to batelaki ye malamu toyokaki makelele mingi. Menzambe azwa lokumu. Nga mwana mokonzi yako ikoboya ngatekaka boye esengeli na kende epai ngangato sirene apesa ngakisi ya bolingo. Davide olinto oboya. Ngande mwasi nayo oyo okobala na lingi yo mingi Davide. Ngande mwasi oyo yo okobala iye. Yaya tikanga na zongo ndako na lingi kolamba nanu tolie eloko te toko monana lobili. Bazwaki biso na butu lokola ba esclave me David aboyi biso alobi amoni mwasi atamoko te oyo sepelisie. Awa balingi tozonga na mandaku na biso menga na lingi te na lingi nanga Davide. Yaya tika ngape na kozonga nanda kote po mama na papa mabayebike David akobalanga. Ngana kokende epai te naza kaka awa tozolia bien na kolala bien tozo sala te. Molimi ya molili. Mutombo sikoyo okomi na makasi mingi hata nani yako bundana na yote na yote. Ozala papa kaka sikoyo o mwasi na Sheriti kaboye nako yoka malili Kutika ngai tema s'il vous plaît. La lingi yo mama tana yebi kombo na yote. Papa, namoni mwana mwasi wana na ndoto papa kombo naye bandi na Mnabosani yango oro nzambe yokela ngamawa. Papa loba eloko na kokufa. David zala na metrizo kokoma liboma mwana na ngai. Mwana mwasi wana tozo luka ye. Boyebisa mokonzi na mboka na biso molili ya mabe ezo ya esengeli David abala mwana mwasi wana bangu. Mwana mwasi oyo aza mosikate azali kaka awa na mboka na biso. Bakoko na mboka na biso basiliki. Mokonzi basungi na mboka na biso balobi esengeli David abala mwana mwasi uyo David alingi. Mbangu po molili ya mabe ezoya na mboka na biso oyo.